Chers frères et sœurs bien-aimés en l'Éternel, Nalolenge ya Salomon pe Dawidi Tatanaye, biso bandeko na bino ya paroisse oracle du 15 avril, tozo ki makanisi kitoko, ya kotongela ya wendako. Bongo, tobongisi culte monene pour na grande compétition mokolo ya saba le 7 août 2022, na ngonga ya 10h. Na culte yango, tobengisi banganganzambe mibale, deuxième souverain pontife Mahinga Dizolele et troisième souverain pontife Mpungi Dizolele. Tosengi na bino, tata, maman, elenge moi si tope mobali, na koya akope sa biso maboko, pomo sala ezali monene. Afrique, Europe, Amérique tope diaspora nationale et internationale, tokoze la bino le 7 août 2022 na 10h. Na temple paroissial ya oracle du 15 avril, Oyo Ezwami na venue siete numéro 1, quartier du Metz na commune ya Mongafula. Culte yango, ekoleka en direct na chaîne na biso ya YouTube Ebenem Christ et ses suprématies officielles. Oyei malamou.